Merci très chers fidèles internautes, merci parce que vous êtes nombreux en train de suivre votre chaîne que vous aimez beaucoup. Donc c'est bel et bien moi votre humble serviteur Hervé Chinois Noir, tonton play de la presse congolaise, l'homme de studio le plus folifofose à chaque instant. Mes pensées, c'est métamorphose. Toujours quand on a mais 4 plus introduction, tout me semble comme news, on est ici en plein limité dans la quartier Kingabo et Siko Pitoye, Koluka, Moko ya pasteur, Nakomo ya pasteur John. Donc on a une toujours mais qu'on peut sur la selon l'actualité, c'est passé dans Congo. Là j'en profite aussi de remercier Baïna sur soutenir Hervé Chinois Noir. Là je vois directement mon sponsor officiel Jofa Cargo Fret Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Merci à Jemi Fabs Beauty, pourquoi pas Aya Dadzi Mabaya Motema ya Pamela Arija. Là je vois directement depuis Paris Chicha Mabona Prince Abandal Papa Yoji Mboula Bilama dans Katsa Paris, il passe à Percy Mabona Bunker. Donc je suis déjà avec mon invité. Bonjour Pasteur John. Et bonjour mon frère. Bonne santé. 5 sur 5. 5 sur 5. Pasteur John, on a partout dans le monde, tout n'a pas. Pasteur John, est-ce que c'est permis? Un pasteur peut avoir 5 ou 6 femmes? Ça permis, mais ça peut permis ce que ça baraka avant à Bongola Motem. Mais il y a un pasteur qui a 5 bassines dans le Komoro. Monsieur, il y a une question. Ceux qui ont 5, quand ils ont 5 ans, il y a 15. Ceux qui ont a balinganaka na bassine avant. Tant que nous avons bengi amoya 4 informatiques na moko so 4 na ba okende wapi. Lokola lingaka bango. Nyonso ba marchandise na soko botabana. Pardon na ndenge ya mobulo salaka tango ba nzambe te. Soko bongoli motema oko ina bana nyonso bota libanda ya yo. Lokola bazali bana baki na fond meto boyi bango. Moi soko tia alliance de nombre bana no bakondima bango par rapport à bana bota avant yo. Non. C'est pas clair. Soko bongoli motema za basi 10 na yo na basi no 10 bokei. Bon, ça a charge, il y a un cabine à est-ce que vous comprenez? Je comprends. Non, ce qui t'a aimé, si il y a des cambos, ils ont objectif à pointer dans un erreur. Est-ce que vous comprenez? Je comprends pas ça. Non, ok, madame. Objectif, il est de côté à Lola. Ce qui est bien côté, au quand tu vois, nous sommes les carnavalabala, nous sommes les alisous. Porté. Mon inzoto, quand on zoto, ça n'engage ça. Nzoto, ata esumu kite eza na tendance ya masumu pe sala mabongo na ebite cheke balani toke malem yango na baka chaque fois et na makamu ba kote ya yo na yo moko faut défendre yo or ce que comme na ka ko défendre nga ce que comme le rôle trop tard ya ko lukela nganga na ko s'appelle likambo koti lisumu or bimi lisumu te na défendre nga. Mais bimi nantela bien te bimi le roi lisum mais peut-être ça on comprend. Je comprends pas ça. OK. Soko fingi mut lisumu te. Est-ce que soko fingi mut kangami yo? O le bainde mut. Le roi le PC passe na finga comme ma be. On est comme il pense en fingi muninga. OK. Siko ngai soki na bimite na faninga moko tango tipoko. Est-ce que na fingi mut? Lisumu relanga te. Mais soki na zangi ya kolia tipo quoi na yotala ke nzale salinga na moni lipa ya muninga to biloko na ye oya bomba kinga na ke na zuisa na yebisa ye or na sali mabete po na défendre nga na bombi nga mettons muninga na zu biloko na liesa ke na yebisa ye comme lisum yeba ko décortiquer donc moni ça va expliquer biso bien te to ko banda ko sama ka mususu bando peso faute donc ça faute te yokanga bien lukaka moto na milinga te. Soko luki moto na milinga robela miss. Lukande konyo eza na milinga. Longola ngo so pa mai makambo esili. Na mukili. To lukaka cause ya likambo so pesa kaka na bato. Parce que tala ka misala. Soto bito tango la misala to ba nombre ba tuté. Pour chaque jour bana bazobo. Famille musu baza ba bola, ba koli na passe. Ba sentir que poto comme mikolo na ndako to moni boye. Oraza na kalki ke ngalo kwa na kola ki na passe na cha mwana na loyengete. Ta moni ka je koli ba binga ba bimba ke ba barba loyenge pa bitana so pe mo sina cha loyenge. Ora zo ba teke ko kola na eza ba biscade. Mutero langa. Mili ke kota na nzoto na so ba bimisa ngo tanya wa mundele ya lekinga na santé. Bon. On se peut sur ma périmètre. C'est ça. Mais on a pas que to kola ki na difficulté na zo kenge te. Le gars qui va enchaîner c'est presque peine moi si zemi ngamo na liaka bien te na koli na kaka na ko sa moi si na zemi so il famille qui ti ba bola to sans fouter na nzela nzambe to créer pas si biso moko na lo ba no matala matea oyo so yo kinga aux à l'aise je te dis vrai pour confondre nzambe na mukilité yenda sala nyonso a permettre nyonso matikela biso to pona pe misusu Misusu. Moko
mokili eza pete soko ndiminga bien longola kaka makambo etali lofundu ya yo moko lofundu yanga moko eza nini nami longola doki naloba ngo teni omoni eza na age moko oyo akibo mwana obiki bo mwana okoti na lwenge sa oyeba to fraude ba camion musu na balabala boza na bien na mutuka to te camion eki na balabala ndongo sani o fraude tant bazo peksa bien na mama na keza na accident ni mama aza faux alingi biso to jembela te mais tant to koya kana musu azu choc musu to te tant to kola ketika la histoire na mikolo ngo ebimaka bien pour ki bo mwana ntu na biso to sala bongo mais soko ko to bani eza ba danger ba papa ba peksa biso to saka na ma kalamu tato ndo sana ma kalamu to ba te salite na ngoza to mona ko lesa ba ebale mais tant to kola ke ma salite kalamu ezaki nenkele bo papa salaka bien nangana be na microbe awa age na age ça ne makambu nango tout au Congolaka wana peut pesa biso périmètre za challenger soko yo kinga no te yo vrai ko iba auto iba na bandako ezaki muibité ezane ko décortiquer ki bo mwana ela seke chebiso yango natika bilomba cicatrice yanga ya ndako tango pe na robota mwana so sala na sala pe papa biso tika basala nga yoka mutabeti kopa zimbongo akesa la bisengo amimina mwasi bake un mois akwei comment mbongo na ngai te ya ye akwei mengana tambaka na kombo na omoni yezoba azoka $5,000 akwei ya makambeza na kisasa na ba no free vie privée na ngate akwei na ndenge na ye mais comme si je na ngama okutu kolonga na soko kubomba ngate mais na tiki nga pembe na koti na makambo ba ya batu makambo eza awo na ba no free to chevi na distraction soko yo kinga naloba no pete ndeko nanga par amour okota na église nde totondaka plein toyembaka nzambe tobinaka mais kote kotrier bato kokota lola na kobonga ya différent kotriame ya lola eza ba verset bible te kotriame ya lola eza komema bible te kotriame ya lola eza koyembela nzambe mingi te kotriame ya lola eza est-ce que makambo bible senga na nzambe ninga linga otosaka ngo fin naloba no frère sikoyo challenge ya mukili nzamba kokita ta peso bomengwa to prière makasi nzamba ko batela nde musana ya kotinda batu na nzela basungo po mata po to saka malamu mais ne pas dire que yo vandi le prière kanga maboko misala ba ko likona ndako ndire facture à courant tala so zo kanga donc on a fungolo frère omoni nzela ko bonga ezanzela lichio kokota ne kira bato bakuta bomengo na famille te tika bango betela to yo lokolo so bandana yo toke retard ezaka na vite nzala tongo e baisaka enyoko lisaka mais soko le na pokwa olala na kimia ko le kamtalaki na tongo schéma à vie. Merci beaucoup Pasteur John, merci Princesse Mouchéri Bara depuis Londres. J'espère que vous qui répond à la question au pasteur. Est-ce que différence nineza na mabala lelo na mabala kala po mabala kala tono mona ba bots na biso to ba koko na biso ba umela na ki fiançailles mais oya biso lelo ba jeune ya génération o to comment ki fiançailles comment na biso na kati kuti yote au moins il faut ba tana tatala kopia ka temps au fotité total rande makambo mukindenge meno me biso na vitesse ni mbisi kokima mbisi ambao na mai na kotambola na ezaka ndenge moko na tese na lobani mais ezana na place mo sentir que mbisi azotambola mbisi pazoki azokima na tese na lobani en plus quand na kacha mai ezana ba quartier mususu yona ngato yebite ndakala so ba ke koto so na l'équipe mboto ba kalenga kuna abi ke koto na le kamana on a tese so comprendre mon frère yo kanga pété mabala ezaka ndenge libaliza tokutami na ba position mabala na manka nazokota na kolinga mwasi nazana makoke kolukilanga moko lipa na nuteme nazo ngina cha mwasi na ndako naloba no frère soko zata na bandeko babonga okoza mwasi na yo transférer na compte ya famille pour ça ndeko et puis mwasi zo transférer na komba famille akopesa valeur malamu te pas sentir que olia na bino zo uta na famille c'est ça naloba no frère yona ningaka zana mobali yoyo alala kana kikuku acholama partout pour ça misala salité mais abi ko za foyer na engagement mobali wana na ko se conseil boko seke partout nzamba kotinda jamais dégâts comme la bana na ata batangité ata bakola na passe nzamba ba ka bolingama ki bien tatanda sanga ki mbongo boko na bana ata école la salité atande on ka bana moko bana fini nano kutana tena mwana moko atanga te mazana comportement ndira c'est ba classe éducation mwana ne uti wapi que moi na musubo zo kinde bekola kitoko mempo impolitesse comment moi nataka na bekola lokumu mazama kamuma mabe mais na kesa so bima le premier sagesse uti wapi ya mabe foyeba nebite so zo balana na pesa ba schéma nano monate mwasi moko azanga tina
na mobali na ye mais mbongo mwasi wana texaka mapa soko tali mapa on dirait 8 pain mais soko tendenge bimisaka mbongo tina mwasi na mobali bazolia mais soko tuni mwasi akobomba ba focha mobali alors batek mobali na mikolo azapiaka parce que mabala wana pourquoi ezate na mabala misusu ndenge ba musicien ba mbaka na banzembo mabalo to yo kaka o ba betela ngo tango biso to kanza fa kutama na batu babonga po libala ngo ezo forme moke do kutani ma foyer moko be soko tena miso be tsoli baku otali mobali na zo bima na tango pa kende musala modèle à tricot na lipa po bité mutu akufa lobi nzonde bolingo ba yema ke fandi pa na bango ebité ça on comprend ya wana zo biso schéma pero no to ça ngai ça na pesa toli toke malem toli na ngasa na 4 branches première branche kolanda loyenga baninga tende balobi ke je poussani bala batindo kana matite chabi talaka na ndengo sokola shebino nalo bano makambo pa yoka pourquoi nalo baboy pona bokanga satan mabete bokotsa foyer na bino te keza mfutema mon frère tozala babola ya kozanga ba millions mais tozala babola ya kochanda kukakate bana bamona ke papa ina biso nalo bano frère yana ba droit monsieur comme la rabana il faut mwana senga ka yo neti mwana so ngina tongo ata bochema ya chi yana ba mso ba papa mikate il faut misa moi deux faut pesa que na potana mikate la seke papa nanga yeyo ba souvenir ni to tika na mito bana na kokola c'est moi ba affection mikete na so bana maka mamike eloko wana isenga tate bele ya mibale mwasi na yo avant tinda epa bandeko no bana mbongo senga bango yo moko gérer mwasi na yo ezati omoni ko chali toy naza champion nakobima na $15 $20 pona kobenga mwasi rapide petit temps mona nga na bière na mena ma 3 bière na mbongo na benge seki mobana malonga ye tango ya lito esimbi to bimi na yelelo lobe kuna tanga mesani ke tango bai na nga ye tango zeme kokota yokanga tango zeme zokota pesa ya kaka ngamo kona nkolonga pona ko malendi ti dimanche na vivre na keba si on avait dit copie, on a dit 10 000 francs. Au moins, on a lundi, on allait bien. Mardi, bien. Mercredi, bien. Jeudi, on a quoi? Jeudi, on a quoi? On a tant de types qu'on a dit, on a dit, banda, baraba, on a zoté, on dirait, on a payé étranger, puis camarade, té. On a combien l'autre? Maman, na moka, té, aux autres, on a dit, on a bélia. C'est vraiment comme l'anga. Si on a lundi, dimanche, té. Quand on a dit, on a tondi. Nazo kumisa journée chaque jour. Ah Seigneur, n'attends talonné, n'attends mardi ko. Mardi pe n'attends tu peux on a bien hein. Ah j'ai dit allélo. Oh j'ai dit faux hein. Si ko c'est na aucun de boy. Après que no chama si tu tiens ndeko. Ato lingi moi si azalo ko la mami wata. Ata kitoko moi c'est le qui ba miss. Soko lesa ka ma be, libale ko manga yo ndire bo che tondolo na kacha maya. Nadi. Na ba no maka mike. Tala. Basi misu ba ko ma ko mibali ba langage à partir de moni difficulté na yo. Au bata maka na sima ba $10 tanga moni penda timbelo bia peso penda ye tongo tipo quoi tandu tala donc la la vérité moni basi bazaka bien mais basi pona ko bomba bango zanga nyonso metika tan eloko moko hein a sentir que azonga charge na lo par amour ndeko bo vendre tan na mwasi pa na bino et chez bino lupanga papa o tana kikuku mais a sentir que na lupango wana mobile na quand même après ça nga pas ne fisque de pas bandeko na osana moi kilo mais c'est kaka oyi sano banda kolia ngwana sano ngana za kolia na kocha mwasi to koma denga sani moko mimi na kangela leki na mwasi pecho banda mwasi na ngayo chela kabisa fufu dimi yo ndo beto bambate na mona ko même poli yo so manke mwasi na ngatro so mwasi tanga so ka ba rapport abo akopia nga valeur ndenge nini parce que lobi na ngana mwasi na bani ko uta wapi debere yomoni ba mibali misuba komisa basi bandumba omona muke yepe yana bino taki mboka na saka fufuke no tala it oti na masanga no sengelo bilo na famille na bango zo komisa nani na biso je yango mona apeso conseil biso moko to koti na ndila mfutema sans mfutema kanga biso yo kanga ba passer rebelle bozo beta ba délivrance bozo penser ba famille na bité ba bi côté ya te boza limité expliquer ka mutu ye moko azanani ah je sais que zoko la difficulté ça rani et mataka match sur ce qui est na o bazo pour la balingation de défense ba comme kanata n'attaque o bazo mener ba nzasu ba de passe ba comme ko kengela bina ba pour match si la bongo période de corona ye ba patron balingation de passe cité ba timbel que corona ye passe sur makasi biso ba bonzo comme na posa ko bimba to le katole ça bana si ko commence ko simbonga muke on ça le konzo ke na bar
Non, on va vrai. Tant de jeune. Sur à piaka. Afin de pays. Ah, mboko yo. Il faut changer. Hein. Moi, ça remaniement, il faut pas changer. Le gouvernement fait quoi? Voilà ma sola mia. Sola mia, oui. Abeta ko pas $20. Donc il y a bar chikito moyeba ezate. Abani mama minene nga moyo na kokarate sona meli dia biate mo na nimba ezate. Awe biso shema. Erba nyongwa mapa soko futa te kuna na bara azobina. Tanga kozonga masa ko betre ba rapport na sa kuita bando chora ba nyongonyo nyoso. Wana sa kuita. Ah wana nyongo, est-ce que wana nyongo. Batanga ba nyongo wana nyongo bambongo ngana panza keza wana. Nazo bano ba schéma vitala. Soko continue kiri koyokela ka batu mawa. Pour ça la force à faire, ngam na zebisa yo. Omani boulot na yango. Pour ça qui journaliste, ngai caméraman. Lelo te lobité. Nzamba ko pambola sena ndenge courage bise ça. Bima piaka na musalo salaka defisa nzambe nyongo. Merci. Soko ke ko pe simbité yo fandanye. Nzambe na bima ki logo simbité komi tourna na yo. Wala ki mutola na mutokina na ye. Bao baza na classe tika batanga. Oyebi lelo ba misuba ko classe. Biso to cholaka. Bonga na boya classe na ndenga mabete ponga saka na ngale chèque na bomba kate. Nga classe simba te. 1 plus 1 eko mona ka pete tango na koli ke gali 2. Kale nyoko langa. Na biso so comprendre. Na comprendre pas ça. Nga loka na ma classe karanga makamba kasi mbadi. Nga to apesa minerva na kofuta nga na biki na kolia te ona dama minerva nyonso. Yo ba ngoli nyonso nga bi papa ke stabilité. Na charger mbongo na badi. Merci. Stabilité manka na futa te manka. Merci beaucoup, très chers fidèles internautes. On continue toujours avec notre pasteur John. Donc là, j'en profite pour remercier Baino Soba Soutenaranga Hervé Chinon. Là, je vois directement depuis Paris, joli Maya Massanga Fort Babi, Ibanga Kayou, et Zalra toujours les Nippon Robert HD6. Merci à Chicha Mabouana, Prince Abandal, Papa Yojimbu, la Bilamba à Paris, il passe à Percy Mabouana Bunker. Pourquoi pas à celui qu'on appelle Laetitia Zatong, à la grande dame, Babi moi solo la bien, Kolekanam Tassala solo la bien, Azo vivre Kitoko Kolekana, vivre frais, play Kolekana, PlayStation, Yeso Boye, Fokomara Boy. Merci à Gaël Zatonga Moutayambo Mobutu. Donc merci à Belamputu, l'assistance donc tout ça vraiment bien quoi. Donc princesse Mouchiri Barato continue toujours na pasteur John pourquoi ma balle ya lelo et où me la réalisation sauté par rapport à ma balle ya kala. Qu'est-ce qui fait que ma balle wana et où me la réalisation sauté? Je suis même sujet. Ma balle les où me la te po te bi ko bomba ba projet di balle te na zongela. Eza lokola o che camion na parking oza na poste comme matadi mais na kati o che sans malonga te. Pour ko mater. On fungo frère. Di balle pesa ka budget na banque te de ma balle batambongo kabwana te. Liba les aka stratégie o linge loko lingi. Na liba na soki bo linge dominer te to etrele komi pamba. Ko bala te pona mawa. Fiyo na quartier na bango atuli na baleka kana baleka ko sere. Moi si po ke liba na te mo balo pesa na badola ngo na linge ka erreur. Na ko sote. Lia biloko batu ba moni ngo fona misu meza gu apeti na yo. E ko bimankele na misu batu na tengi ko pesa santé pesa ki ba posa na yo. Ke oli asoso to kumisi pesa ki to ko mesa ki na petit na oto ko sina matama. Yo kanga bi. Au moins ni mabala kala. Ezande mona alelo. Mais mabala kala ezaki na ma position pour d'influence à la princesse à la quitter. Lelo yo misale komi passe batu nyos ba komi ka pressa ko bongo. To lingi bo mengo me to bo nzele kisaka. C'est ça. Boza na poste bo bima champion mais ça bo le kana championnat. Makamba lelo. Tala mutu tuka na munu. Ngafana sa patron. Mais pesa e cop na kokote. O ba copie na ngate. Parce que cop ya yote cop ya wapi. N'habite so comprendre. Yango moni mikolo yo. Pour Simba zala challenger ndeko. So na bi challenger kanga matoi. Okuta na batalichio, okuta na batakotonga na vie soko komi na niveau batonga ote. Résultat ko yate. Comment yo teli na nzete te babuka yo. N'habite so comprendre. Nazo koma pas ça. Et puis na songela. Omoni mabala. Batu fa batina libala. Libala eza deux partenariats. Beaucoup tani osala union. Ce qui libère la bine décoller ma baie et créer mes attentes. A te bimisi bana na suka faute on est toujours payé. On a biso. Ce qui moi si a linga na bolingote a landa intérêt songolo pour boza famille ya boza coopérer ça na mbongo. Na ko sauter. Tango ko ya kuna meseni atambongo ezali silité. Suka a banda ko koma na pose ya mibalo ya kanisa kana mutema tanga zaka na nupia piaka. Comment moi si amutambongo abimina boy yokanga bien mibala za kolinga basa ba peuple kwa babo yuana
comment moi si amuto mbongo basombele nyonso mais amoni mobali pamba kimi libala yokanga bien ya on a fait ça yo linga moi so yo lingi kolinga moi si te ba camarade batindo na makasi et yo so ba petia na tala yo landa ete so ko landi ko se pesa ba camarade mais so saki bolingo na ote c'est ça ko sangisa na moi si nzoto za te ko lingi bandumba nyonso to sangana banzoto na bango to bala bango or basi andumba bazana ba 8 prise ko le kabasi andako comment basi andako prise mo mais ba titulaire ti le on a le baso yebi il faut être schéma yango moni na vie moi so yo lingi zaka na souci na partout et là on est sur mibala le loté na so frère mibala le so sana muninga il faut que moi si na fona sa tuna ke nanda yo ça soba moi ça monela yo so ki conseil mutu wana okosi libano na mai na ngolo frère kolanda bana nyoso ba na mukilité bana misuba yene sengo bolingote ça ka accident de mimisi mwana yango moni mwana yana accident ato tindike na classe sur les 10 mètres 1 plus 1 panem de zaka 8 ga chichi ega nefu ogoyeba tala yabiso au sexy ngana merci yoka oui moi si oyo lingi na mutema moko ata famille ba choli bino ata ba camarade ba monto sapia ker ata kolia no ezaka fotambo na titiane ko kongola na ba famille polesa mwasi lokolo lingi ke na vérité okomona bana na bino ata bazobela tendeni bana ata batanga te omona ke bana na bazana éducation moko comme si nzambe na poni po yo na mwasi bolingana ki mala yango na ba chaque fois kolandelo ko na luengete mais ma vie non ndenge nzamba cheli yo ngana kotikala nga toye na équipe tolaki varesi moko me mutuntu na poste na ye soko ya numéro 9 tcha babina yo tikanga na défense na ngana kanga na mona joueur oyo match beta miti championnat ici la tcha bimoko te mais c'est kati titulaire non mona mutabonga to komi paka pa kufi ki mukolo bien asoma tanda goûter et alors comment ça chinga même l'église bo changer matéria bo comme ça batinyo so basoko comme si nzamba linga bongo makasi ko le kabiso babola bo tenga misa matéria bo ko samba makasi bo sa nzambe ya bo ko tsa batebele rando na nzambe comme ça sala bango ya nyongo bino ndeba bino fa normal kane ba kisi nyonso soko bonga te nzamba ya biote c'est ça o biso tiko tak bino matindika kisaka ngo wapi na to so comprendre est-ce que koya fourmi na zamba ezangambo lokwa le kanga na munene biso so to eka banyama tikanga na rôle ngana bana nga to mema kama papa nzi ya nzinzi to komisa na ndako schéma mikolo et puis ça on comprendre lo bawo pesa calcul na vie na to ko bani liboso na ye nanga ndekete lipungu pa pumba ka tika mabele pour vika pu apumbwe soko za kombe pumbwe soko za mwano pumbwe ngali banki pa na kopumbwe biso to tiki mabele catégorie nanga ndeta inanga pesa vie valeur jamais na mona moi ça fourmi nzinza tya lito ya ndima na vite so comprendre makamna lo baso so ngopia ngata tala révolutionner yo boya makambo so mona ngo kaka so koti na mutu o panza famille pamba difficulté na ngata to serrer na ngata na so kambongo na batela raté yango mona kolona ndako ma umela ezate soko komi na maile hôtel et pesa na passe vie komi kaka mbongo na zui na batela po na bande na longwa na lokuma batalibana ba betela nga maboko me na ndako kakeza po me ba chola ngana songa pia kamena me masache na ndako soko komi na niveau dormi responsable mapango liminge kimi biso nzama zo mono ko kolina âge na so be ko pesa mbongo po sa fantirier. Merci beaucoup parce que les gens se demandent pourquoi pas na mateya o nyoso pesa na ba télé ou ça la église moko po o fan di sarabato te ya bango. On le dit bien. Ko ça c'est église ça pète. Ngaso na fungo c'est église. Donc ça ndé plein le quoi na stade mutu to yande ticket di kolo kwa na stade. Mais na we la raté kolonda ku jama we la mbetu no ba paya. Po ndrache bango sanga lokumu. Lokwa na zaka kolonga na binga. To la pète yango bandaka ni aventurier comédie tata. Lelo na ba tei na banane to la pète comme base. Na ngawela na ngoti. Na to so comprendre. Conseil na kopia yo. Mama o ya bota te. C'est mon bal en na famille au bana basé belé akabola ka fufu jamais na injustice pour muta ko bongisa na vie oye bité so ko moni muta so wela mateya aventurier frère pasteur ata sali miracle beta ngo toloté c'est ça so moni pasteur sali miracle mo le kana te fa ngai comme ça nzambe parti pris comme ça kabola lola lokuta comment kolo mukila saka miracle abike kende ko beta lisoloté no bango ba frère na vie humilité précède de la gloire so ko yebi musala taba étouffé yo témoignage à Mouto ça là que nous remettre mi balimi ça ko yakaka mama numa kama mike Mouto ebi ko lamba ba tchaka na vie te pa ebana même na quartier vous pesa nga raison ndeko na fungolo ba vérité ya vie soko yebi te pesa nga matoyi na vie eloko sikeza te na kala
tozo sala onzamba tinda okomona nga mabe na quartier pour na somba ndako te mais na kikuku na lala kana bana tanto na sokolisa bango bien koleka muto mena ndako etage azobima na miso batoko la bonga mena kati bana kaka comment mutakenda ba pota kufina malare onga kuna senga kisa kusenga na biki so comprendre chez moi non plus merci comment mutalala kana mbeta dix ndota mabe nga mutotoko bandoto mala tala ba révélation un peu sur chez moi. Oui. Mais toi quand tu as pas bon maman si na ban, faut la alliance lokuta. Est-ce que Nzambe abenga bana mission église na kala? Est-ce que bana tu Nzambe abenga basa lela? Moi si mo bana sera kala bala naka. Ya na bana pasi ya kindu, ya kindumba. To koma lelo bo baloni makam. O lo kwa bo bala na moi si wana te moi na bino Nzambe yebi te enseignement le bimeli wapi ba te ya likoli kono. Tala. Bolambi biloko babangi na misu baboche mungu ate gwe ko salaka te. Boyawa. Merci beaucoup, pasteur John. Donc, tu as malembe na suka émission na biso. Est-ce qu'un pasteur peut aussi faire la politique? Ce qui a benga meza na maele repesa bango maele ba robenga aki ko sa politique te maki ko def sa bango maele pour ba bongisa le coup manzambe qui est des populations ça mala et c'est facile. Est-ce que ba fait union sur to kenda ko lia biloko bato le fond na balamba tanto ba benga bato balamba là-bas bango mais tant que ça y bango bon pena sima parce que le coup na on peut se conseil ko wele la ko bimana miso ba tuto yebana ngolo ko kwaya sango ko sa soni partout wa yebana te ata ko ba rebete po yebana na te mais la maka conseil de repia yo so ça ko mukinza ero bimisa ngo ko ngate ganga po ko timbelo zaya ko bata matindi kapi banda ko kama mutalibo so po balongo ndise pana na yo. Merci beaucoup, merci. Après ça, c'est Mouchiri Bara depuis London et pourquoi pas à Olivier Diabanza Motema Stéphanie depuis les États-Unis. Là, je vois mon frère Célobin dans la Kata Canada. Pourquoi pas aussi à DJ Daddy Form, le meilleur de tous les DJ dans la Kata Suisse. Pourquoi pas à Arma Lumont de Switzerland. Pasteur Toromo qui est na Souka avant de chiter nos dernières questions. Pasteur John, Lelo Tomomo na ba pasteur. Parce que tout le temps, on a un esprit et qu'on a esprit. Mais l'autre moment, on a un pasteur, on a un PC, est-ce que nous avons monté ces rivières, tout est au fond de Mbisi, tout est zamba au fond de Mpoko. Bon, on a bien bête. Les communions sont bimi à malam, à te bêter au Liban, ceux qui sont bêtés à la malam, bêter la maman beaucoup. Et de ça comprendre. Oui, nga na ko chicheté. Pour nga mo kolonga batu bandima nga te menga mo na binga ndenge na za. De ça comprendre. Kolo mukili ba betra ke telote ba kanga ke kachité. Abimisa David c'est l'homme muker na ye. Est-ce que David soko checker pe na kotambola David ko bima camarade nzam. Biyo masala abomisa mwasi abubala batu. Abotola mwasi wana, abotola mobala na moi si. De ça comprendre. Mais ça aussi pendant David checker ma camarade nzam. Mais nzam babiki l'homme c'est l'homme muker. Yango moninga o ba osala na boyite biso nangana bango na biso nyonso toleka na kiyungulu nzambe soko za ba chenge na kati ya fufu ko mona ntepo eza pembe na kiyungulu tokota soko okita c'est ça tika mabena malama kenenzela tokota na suka malama kusala wapi ya moninga obikisa te na sakuna te landanga bien na ebike biso chance po na kola ba kiasa ya fonzo kanda sa ya vrai na te soko comprendre ya on appelle ngai loko na telebelaka on a bisayo na yina osala motei oh mon akaba faute pas ya ba tout tant que yebi ni kambe comme la question pour moni na mbeba ngata muyibi na pesa ke faute mais na jija kaité na père muyibi faute pour na action ba kuche muyibi mais ba démarche akutana ki na ngo tanta banaki na fa normal ba pia ki était asala ki mutu musala ba futi était likambo azana ngo poste tel mele singa na kingo soka salite mo esimba ezate atelti na suka bika toyiba tango kangie muyibi ndebo publier na misa mutu pobo chola bo beta era zaki na ba démarche mala mubosala ki keba na mukini bibembe bele kota na cercle ya kitoko bosombela ngo cercle ya marbre mais akufa na likambo $10 famille ba chola ka era kufi ba sele dépense minene tia sele ka basaka ndo kunda na kati ya cercle ya sombi beta maboko mama na ngaba chola kande batu boye on a biso schéma yo moninga na lenga keloko te tangu na zotala ngande kolonga na lingaka te loko moko ya nyongo na kati na ngapo na ebite sinon te robeta te lopam mutakufi na maladi tanenga kondi bakesa photo kala munene ba mami ki na photo tanga l'équipe bitela boss ye njonga nde mutakufa ko sila nzoto likambe boma $200 mais dépense ba sele ki a $10,000 tala cortège wa tango tobi mutambongo yeyo keba na vie Moninga, Kobanga biloko moninga na moto pona soloté, mais quand musuni tanto belate. Merci beaucoup pasteur, on est déjà à la fin de notre émission. Na habité moi conseil na ba faux prophète tout ba profession à l'ocouté so panza ba boté ya bato ba prophétie wana bato bazolinga ngo bato bazana posa pressé un vrai mutu na vie ngata prophétie uti lola ngata na kutana kina ange
po simba fo ngamo kona sana nzambe kotina ngala kwa telekomanda ndoto te bitu mamsuku te ndoto kotena kenda kana ibite komi bagari bena kimi likamandoto na ko bunda ngo peko la mpuna mais likamandoto na kimi bon ya misubo tala ke bana ba prophétie batinda kabino nzambe la singo ko bonga ndimana no amen si matuna passé na kongina be pesa na Christ na kongindela wapi tunaka sinon to beta libaku ouais ça challenge nyama la ko fulima to kana bana papa mema papa nzinzi donc ti ba nyama to ala ko fele batonda kambala moko kena ta misere te musuna mila beta ka maboko mama na lali nzale musa za zo mituna o likamuni ndako na kwela babola pesa na miri musimu seta matia kati kwa kwela ndaka ba paton to ndaka babola pour mi sete ba lia fonction fulu sai bonne botoni biloko ba ki na fulu fulu poli na mi sete ba ko lia bandindi bo fulu na bino sika mi sete pe mi ba ko lia wapi donc tati musete ta la ko se pena ba ta babola ba lia ba te ba musete sa ba ko longa miro on ndaka babola si to mo zako le combat na pompe o ta zobonyo yo to tala. Merci, Pasteur John, mot de la fin. Mot de la fin, puis bah dédicace na Bagnas Bazolano partout dans le monde. Taka batula peta bozongo wapi. Kwa za challenge. Ya mwana pesi bino kaka non. Yebela pananga faute zakate. Tout est récupérable. Na vie pananga o ya kufite alenga te. Nete so comprendre. Nga tout est récupérable. Au moins na vie. Ceux qui ont bangi bato mukili. On se disqualifié pamba. Yo kanga bien. Balba na bisoni. Lokwa to sambela kate to za ça ya satana. Siko ngana ke ko lango ba meminga na pusu comment ça tabo minga te. Or muta lango kuto so ba mi avien ba meminga na pusu fo ça tabo maemba mbangu. C'est que na kenda ko je pas satan menacer à satan te. Avant na kufa fo nzamba signer ordonnance. Na ba schéma. Ba mbela tala. So yo kingo penga raison. Na okata. Comment nyama lokola soso soka botité akimaka mutu mais soso soka boti le kapembe na bana sakani alanda comment soso aki église te mais que libana na ema mawa soki soso aki libana mawa priya te bongo nzambe toza ya ye akoyina nga pona ki église te pona nini foi enseignement boté ya batu bien vraiment ça m'a pas. Merci beaucoup, moi dédicace na bayo basolanda yo ya bangote be le pesi mbote na chérie Blandine gros bisous vraiment na lelebi notre fort. Vraiment, William Anona, papa na 14 gosses basse. Vraiment, ils ont monde de challenge. Papa Emmanuel Miyou na Ohio. Mimé qu'on a fait d'ici. Bah tout bon na la pète basse na 15e mairie ça venait fois. Vraiment na le labino ya pétété. Quand na lo baganza basé à mututu. Soko lengi na mise ko evanu pas. Mama Mikolo kengela périmètre. Tika distraction. Pe comme na manka. Match à deuxième mi-temps. Bataille en sujet de passe, c'est une attaque qui est bien. Oh, il y a Orgé. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci à tous, chers fidèles internautes. Merci parce que vous êtes nombreux tantôt de suivre votre chaîne que vous aimez beaucoup. Je vous demande de vous abonner massivement dans votre chaîne. Donc, c'était moi, votre humble serviteur Hervé Chinois Noir, tonton play de la presse congolaise. J'ai reçu pour vous, Pasteur John. Qui m'a été solo. Quant à moi, j'en profite pour remercier Là, je vois directement Princesse Mouchiri Bara depuis London. Pourquoi pas à mon sponsor officiel, Joe Cargo, Fret Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Là, je vois directement à José Mawini. Pourquoi pas à Jemi Fab Beauty au Pesamoko, sponsor et à émission Labino Masolo et Bastar. Merci beaucoup à Chicha Mabouana Prince Abandal, Papa Yojimbu la Bilamba à Paris. Il passe à Percy Mabouana Bunker. Pourquoi pas à Fiston Sol Mawin l'étoile d'Asie. Laetitia Zaton à la grande dame Babino Amosmo Solo la bien Kolekana Mtasala Solo la bien. Azo vivre Kitoko Kolekana vivre free play Kolekana PlayStation Yeso Boy Foko Maraboy. Pourquoi pas à Gaël Zaton à Motoyambo Muninga Iget Skala la HK. Merci à mon vieux Arma Lumon de Switzerland. Pourquoi pas à DJ Daddy forme le meilleur de tous les DJ Nakata Suisse. Fiston Sol Mawini Belampou tout TGV de la presse congolaise. Donc quant à moi on se retrouve au prochain numéro. Merci.